Nazo senga na mibali ya mboka na biso batele mabafungo la miso. Poso ki batele makasite, bazako kosa matu le jour, bazako ambruye bango, antuka tokusuko bele, zero. Bako nyataka biso, bako boto la biso. Sala sir, mobala liboso ya telemi ezanga. Vraiment. Na mikro na ngai, na koza la pemene ya ba mama ya na biso, ko donne courage. Yiko to telemi la mboka na biso. Mende bitumba toboyi. Toboyi. Toli... Kofinga mtu la televizyon, toboyi. Tolingite bitumba toboyi, kofinga toko swana. Tozali bana ya mboka moko boli. Diskisyon, oui. To tiki bongo Kinshasa, to kati singambo mosusu, to bengi bongo na province kuna na Bukavu. Na Bukavu epa iwapi, tozali na province ya Sud Kivu. Et pas Iwapi, gouverneur ya Sud Kivu Marcelin Chisambo, oh boyebi bongo elongo na ngai, ye azali ko sala misala. Misala nini ya sali? Pe nini o etikali na ye ko sala? Oh na na sali te. To ki bongo kuna bazobenga ye na kombo ya Chubaka. Chubaka. Bana kini. Na ebisi bino a révolution ya modernité zo memela biso ba mo ebele, ba kombo ebele, oh mususu to ye bate. Chubaka, Chubaka lisu nini? To landana. Chubaka nde kombo ya sika ya Marcelin Chishambo na cadre ya révolution ya modernité. Révolution ya modernité o ezali vision chère ya président de la République Joseph Kabila Kabange. Gouverneur Marcelin Chishambo a memi ba tracteur ya makasi na province ya Sud Kivu, misala ezo beta ma rapide yango population ya Sud Kivu na ndenge ba moni misala ezo salema kitoko ba bengiye Chubaka. Chubaka yango elingi koloba nini? Nani population te ya Sud Kivu. Tunaisha mpanga yendo na kwa Chubaka. Juu ya nini le bana Chubaka? Tupesi ye kombo ya Chubaka. Depuis ba gouverneur baleka awa na Sud Kivu. Tomona nanu moko asala boete. Tupesi ye kombo Chubaka parce que asali eloko oyo nanu tomoni awa na Sud Kivu te. Aishi tutamvote. Yambala, tokovote ye. Ce qui est toujours qui est avant, mais de comme loin. Ah, on a Congo, ce qui est toujours qui par au Boyaka 5, le colaïe. Mais Congo est bon. Awa tozana kadutu misala ezobeta makitoko, depuis ba Belge bakenda na époque coloniale, c'est la toute première fois. Misala ya boye et salema awa na Sud Kivu. Ye moko le grand gouverneur Marcelin Chishambo Chubaka. Na chantier, moi na ya Belgique, na idéologie ya ba flamand, na terrain, azo contrôler boulot. Tout de suite qui vous, d'accord, yango ba bengiye Chubaka. Ngai na zalaki na problème moko ya makasi, na ba amortisseur e bandai ko sila dans un mois, ata moto eza ya sika. Siko to se peli, e koki ko somba moto, même un an. Eko sala kaka malamu pe eko zwa basalite ya potopoto te. Pona siko to komi na esengo makasi. Soki ya postile ya kole kakaka. Pona nini na 2011 bo vota ki yete. To vota ki yete po to mona ki makambo oyo te. Me lelo to moni oyo ye asali yango to ko vote ye. Chubaka ndenge bino moko bozo mona en plein chantier na idéologie ya ba flamand. Aboy rapport. Balobaki boete. Ye moko face à face ta ingénieur bota la mituka ya misala ezali ko sala malamu. Yango wana Sud Kivu ba bengi ye Chubaka. Donc Marcelin Chishambo le bâtisseur. Ndenge tolobaki Chishambo Chubaka ya solo a kiti na terrain, ingénieur architecte a tongi ndaku mai nyonso na balabala. Yoka Chubaka a luki mokolo ndaku pe a teye. Non, je contrôle ici, les gens laissent couler les eaux sur le... On fait les routes pour rien ici. Hein? Ah oui, ils laissent couler les eaux sur... Imaï na Shukiawa. Ouais, mouna ouwa balabala, mouna tekeneza mouna tia mai fasio. Déjà, on construit sans autorisation de bâtir ici. Mais regarde. Madame Deo,
Chubaka kei aéroport na retour na ye, tout est en ordre. Congo e kende liboso. Discussion, oui.